Ya Congo. Edino Image. Edino Image. Edino Image. Edino Image. Edino Image. Edino Image. Ouais. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours dès 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial nous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national, semoule, moule moule, riz, attiéké, légumes verts, feuilles de manioc, pondu to sakasako ya biso, bitekuteku, haricots, madesu et autres mfumbwa. Des prix abordables à la portée de tous. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette Alamba. Libala eza bato mibale, bolingo eza bato mibale. Oh, Fichu Jamba, masala ngai, toza ensemble toujours, masala lelo na lelo mabe. Libala eza kozala ensemble. Libala eza deux personnes, bolingo eza deux personnes, mais libala ekomi famille. Parce que Bible elobi que le mariage soit honoré de tous. Ntango bazoloba tous wana badétermine te tous kaka ya famille na yo, tous kaka ya bandeko na yo, tous kaka ne babi kaka que le mariage soit honoré de tous. Donc de tous wana elingi oloba bato nyonso faut basepela na libala wana. Oh, Smith Kabalo, en tout cas merci, yo oyebi de longue date, Gelor Ngindola, le fils à papa Gelor Ngindola, mwana ya vie na ngai, maître Ngindola. Ah, ve yo oyebi wana bavie na ngai bayedanga na masolo mpona koma lelo tshura. Alors libala, bolingo eza deux personnes, mais libala eza tout le monde. Donc cela veut dire bato nyonso faut que le mariage soit honoré de tous. Bato nyonso faut basepela nango, bato nyonso faut balinga yango. Yango babiki faut libala elingama na bato nyonso te. Mais nous, nous avons un problème na communauté na biso, parce que topesi n'importe qui akota na kati ya mabala na biso, akota na kati ya baproblème na biso. Yango wana tozozwa baproblème ebele. Donc yango tozozwa baproblème ebele. Elingi oloba nini? Libala, même Jésus Christ, ntango totalaki ye na Bible, bapasteur, bato ya Nzambe, baprophète, bato oyo nyonso baprétendaka kozala bato na Nzambe, Jésus Christ oyo akendaki mpona kobengisa libala te. Na libala kana azalaki lokola spectateur. Elingi oloba libala ezali oyo papa na mama bazwi mbongo, balie mbongo wana, nde yango libala. Donc papa na mama so baliaki mbongo wana, nde yango libala. Eza église te. Topesi trop trop autonomie na église na makambo ya libala. Yango tozwa baproblème ebele na bacouple na biso. Maître Moïse Mongomba, lokolo loboko, moninga na ngai, donc vice président debout la République. Donc topesi accès na mabala na biso trop na bato, surtout na bapasteur, na bato ya libanda. Yango tozwa na baproblème mingi. Yo okomeka kosola ngo mwa moke, tozala mpenza ouvert, parce que ntango moto aza na baproblème, par exemple na couple na ye, okoki koyebisa par exemple pasteur, okoki koyebisa par exemple motu songolo. Est ce que yebi état d'âme ya motu ozoloba wana? Nani ayebisi yo ke lokola aza pasteur, makambo ya libala aza nango makasi? Nani ayebisi yo lokola aza prophète, nyonso akoloba yango wana ekozala na libala na yo? Mais non, on a des problèmes sérieux, mon frère. Ma soeur qui me suit, on a de trop trop problème na communauté na biso. Tokotisi n'importe qui na ba couple na biso, tokotisi batu nionso tout na ba couple na biso, yango wana on a beaucoup de problème dans notre communauté. Et puis ba basi oyo biso tozokende kobala, basi oyo tozala bango na ba ndako, baza basi moko formidable na congolaise, baza basi moko kitoko, Nzambe asala bango bien, ba voix libela. Mais comportement nde eloko ezoboma biso na basi oyo toza na bango na ba ndako eza likambo ya comportement. Biso toza kotanga na ba ecole catholique okomona pena mutu azui 60 pourcent mais soki aza na comportement mabe bapesi ye merci na mayele na yo mais kende kozua ecole mosusu parce que comportement nde eleki makambo nionso comportement bato batanga na ecole catholique bayebi ozui pena 80 pourcent obimi pena laureat yo pena mutu odistingue mais soki ya comportement mabe mpo bamoni kotanga su te ba prefere kotanga eloko esika mosusu parce que bamoni ke comportement nde ezosala mutu. Tango biso biso nde toza ba congolais toza na bikolo na bikolo baluba baza na ndenge na bango soki mwasi alingi akende libala bapesaka ye mibeko na bango eh, ah, champion pichu jamba donc eh, tozoloba papa donc eh, baluba baza na ndenge soki mwasi alingi akende libala bapesaka ye mayele akende nango bangala baza na mayele na bango bakongo baza na ndenge na bango bayanzi baza na ndenge na bango batetela baza na ndenge na bango sikoyo lelo ntango tokomi Na poto awa pourquoi to inverser ba valeurs na biso wana? Toza na poto mais poto eza ya biso te na tona repetaka lingala oyo chaque fois. Oh poto eza ya biso te. Yo oye poto na ki mukolo oza papa poto te. Yo oye poto dejà 20 ans passe oza mukolo. Yo ozo kasi oza mwana poto te oza papa poto. Po na 20 ans ba misusu basi babotaki dejà na kisasa ba misusu pe baza babota na 20 ans. Donc oye dejà oza mukolo. Papa Zwa oyo maman zwa oyo ozalaki nango na kisasa libala eza nini libala eza eloko ezalaka sacre libala eza basakana na libala te ningisa nionso baningisaka libala te parce que bana bakoya na sima oyaki yo moko na poto mwasi mobali oyaki yo moko mais tala lelo okomi deja na bana 4 bana 3 bana 5 ozomona te quelque part faut bongisa avenir voir loin viser plus haut c'est ça les couples Ba ndeko na nga ba sportif parce que nakuti na masta moko azalaki na mona pe masta na kin azalaki categorie ya danger mais namoni akoli na poto natuni ye mon frère qu'est ce se passe papa na akufa na ndako ah natuni moko kufa bani papa tala ba problème naza nango boye na boye boye na boye boye na boye mon frère on aura le temps d'en parler on aura le temps Ndeko na ngai oyo ya mwasi ya mobali ozolanda nga à travers image oyo couple eza bien mais kokotisa n'importe qui na couple na yo te tala batu mingi oyo baya ko conseiller yo oyebi but bayelaka te tala bato oyo opesa likambo okende koconfie na bango tala lelo yo ozalaka te makambo balobaka nsima na yo yo okanisi moto wana ye kovandela maki ayaki oloba makambo na yo bien non Ayebi mpe makambo mosusu, ayebi mpe koloba makambo mosusu. Parce que yo na mwasi na yo bovandi, boza du vécu. Bosali 15 ans, bosali 10 ans, 5 ans, eza experience déjà. Mutu moko boye aye na ayebi ndenge bino bovivaka te, mbala moko aye likambo moko ya moke kaka bakoti, oyo apesa bino conseil, oyo atia fumier, oyo oriente bino, apali yango kosala ba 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 jugement de valeur ou sans valeur oyo ayebi te mbala mosusu ye moko toza jugement akoka makambo wana te ah, mwasi akosala boye te ngai soki ozali mobali akosala boye te non mon frère yo kutu oya koloba kutu te ngai na mwasi yango azala na sendene awa Alaki tokutani epa mwana mayi na nga moko boye komona ah avandaka bo ngai boye mais mokolo mosusu tosali ye surprise toke na ndako toketala ye aza na saint denis tokokuta niveau azolamba ba cuisine français bakosa mais okomona soki ayebi azali ngai alingi komimonisa alingi alakisa bato ondire ye aza plus danger koleka bato mosusu non mon frère Esperance ezalaka bongo te edino image edino image panza sango ya Congo le seul qui nous reste donc elingi oloba esperance yo komemaka buyo epa baninga te ndenge ozalaka na ndako na yo ndenge bato mosusu bavivaka te preuve ani tobotama mokolo moko te moto na moto na ndenge akovivre nango pesa moninga conseil partage na ye ndenge nini ekoki kozala libala mpo libala eza mpasi Libala eza pasi mon oh petit na ngai nene tangela petit na ngai nene mwana nchamba solo mwana ntonga kokota direct de, de Luanda petit wumela wumela na misiki batika yo nene tangela petit na ngai mm, muze moza bpkk papa ozoyebana te nazoloba soki makambo oyo bolobaka te bacouple ezonyokoma parce que tokotisa bato mosusu. Oyebi, naza na masa moko boye, aza na 15e, aza na couple na ye. Couple wana apesa principe na ndako na ye. Omoni ndenge toyambaka bato, omoni ndenge tozalaka na ndako, toza na bacamarade, toza na baamis, toza na baconnaissance, toza na bato nyonso okutaka na mokili. Sikoyo soki oyebi kodifférencier baétape wana nyonso te, okota moto nyonso na cercle ya famille to familiale na yo, aodétruire famille na yo. Na répété, il y a des connaissances, il y a des amis, il y a des relations, il y a des gens qui on se croise dans la vie comme ça. Mais bango nyonso baza na capacité, bango nyonso baza na droit kokota ntina kati intimité ya famille na yo te. Po famille eza sacré, mon frère. Na vie oyo toza lelo oyo, bato bakoluka yo oleli te, bakoniata partout oleli te, mais soki baniati kaka famille, esili, moto agangi. Okomona baréaction ndenge esala. Boyebi, baluki yo partout, bazwi yo te. Ndeko mwasi, baluki ata François Hollande ndenge aza bo président oyo, soki alola to motola moto bakangi mwana na ye quelque part, toma wana nasi na France, bokomona information ekochange. Ozo comprendre? Donc la famille, c'est le moment sacré. Ne laissez pas notre famille à tout le monde, à la portée de tout le monde. Tout le monde a appeler son conseil. Tout le monde peut dire n'importe quoi, n'importe quel moment, n'importe quel comment. La famille. Pourquoi? Pourquoi? Libala eza su na valeur te, bandeko na ngai basi ya Poto, basi bino tokobenga bino basi ya Poto te, etina ngai ndenge etangela, parce que bouta Kisasa boya Poto. Sikoyo ntango bozwaka makanisi, masa moko nazoloba aza wana courner, auti obenga nga donc 18. Mais ah, Rita Zangu, la japonaise, vrai chéri, umela. Donc abenga biloko euti na u 18e étage, ntina se babwaka yango libanda. Est ce que ekochange nini? Bamama oyo nyonso basala makambo wana na Poto awa, 15 ans après, 10 ans après, lelo yo oyebi bango koleka biso. Boyeba sere wana oyo basala makambo wana Poto awa, oyo toyeba kala wana, bango baza boye, ezalaki nga basakanaka na nga te. Basala mibali ndenge wana, lelo ba 10 ans, 13 ans, bakomona bango à la portée de tout le monde. Boyebi nano bakutu te, boza na histoire. Donc talaka déjà devant oyo osala makambo wana. Soki likambo eza kofanda, bosolola. Likambo nini oyo ezalaka solution te na mokili oyo asi oyo ekozwa kaka solution? Faut bovanda, bosolola, ekosala bien. Tika comportement wana, ekosala bien te. Ndeko mwasi, ezobebisa makambo ebele. Bokokisa bato nyonso na libala na bino, yango baproblème lelo bozozwa yango, bozomona. Napesaki lisolo, nasisaki te. Fiston Matadi, mutu nanga, mbote ebele. Bokotisi bato ebele na bacouple na bino, yango boza na baproblème ebele. Bato nyonso bozoyoka wana, est ce que bana expérience lokola yo? Yo ovanda mwasi no par exemple 6 ans, 7 ans, 10 ans, mutu moko ayebala moko kopesa yo leçon moko ya morale boye oyo kutu yo komona nde aza na expérience koleka yo, okosali du vécu na yo te. Yango te, yango te. Talaka esika outi mingimingi, talaka esika ozali, mais mingimingi talaka bisika ozokende, parce que place tozokende eza molai koleka place oyo touti. Po place touti, toyi tosali déjà parcours. Place toza oyo, toza déjà mpo toza wana, mais place tozokende, là où il y a un problème, il y a des problématiques. Yango wana Didi Veralema toteyateya bango. Donc elingi oloba, faut koyeba place nini tozokende, parce que eza loin, ndeko na ngai, eza loin. Immeuble sikamba tiango ekoya te, yo oyebi toujours tiango ekoyaka te ya motema. Donc na vie toza na problème, parce que nga naza na masa moko, Serge Bola loba yaya, toza na masa moko boye, aza na levalon ya Turc. Tosali lelo, tokende ba cinquième année yango, toyaka na ye. Oyebi ke nayaka mena na tike na sa immeuble na car, amati, ayesinga nga na esengami. Ah, totala bi te, yo oza camarade na ngai, yo oza connaissance na ngai, mais na ndako na ngai, ça n'a rien à voir avec toi, parce que bino, bino baafricain, bozwi baproblème ebele. Bino to bino bozwi yango ebele parce que vous amenez n'importe qui na kati ya cercle ya ndako na yo, na kati ya famille, na intimité na yo, atia mpe maloba. Yango boza na baproblème. Comment abino? Oui, abi ngai nde naza boye na ndako na ngai, eza na bacamarade na nga propre oyo bakoya na ndako na nga. So naza te, ata osoye na porte, bakokotisa yo te, bakokotisa yo te, bakokotisa yo te. Mpo nini? Parce que ayebisa déjà yango oyo babenga code ya bikolo nyonso ezali te. Ya mwasi no na ndako ke camarade oyo soki naza te, akoya ale fufu. Camarade oyo na te, pesa ye ata mai. Oyo mosusu, ata omoni ye, soki naza te, okoya me na ndenge ya kota, parce que nga mo nayebi ye. Parce que si tu laisses tout le monde, si tu fais entrer tout le monde. Tu auras aussi la merde de tout le monde. Yango nde oza na ba problème. Ozomona bazokende kotelema, mama Samsu ozomona moto azolobaloba na nzela, ozomona moto akuta na problème parce que bino moko toza na deontologie te, bandeko na ngai ebino image. Deontologie eza te. Otika mutu nionso toi na ba camarade okobeta lisolo ya ndaku na yo partout oza na frontière te lokola solo mpe eza nango ofele likambo ata boweli nguba na mwasi na yo obengi bato ya libanda boweli nguba na mobali boweli nguba na mobali obengi bato ya libanda croyant ke bakoki koapporte yo solution. Mbemba El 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 Dorado Clovis bakopesa yo solution te bakopesa yo Cause bakopesa yo solution te bakopesa yo lokola nde tobengaka prescription medicale okomona moto oyo soki alobi mon frère nga na problème na couple ayebi soki alobi elekaka nango elekaka nango mpo eza ya ye te mais eleka te parce que yo moto ozo vivre yango lokola pasi pasi ya moninga oloba pe ezalaka na ngambo ebale moto soki aleki na ebale atuni pasi ya yo ozoyoka makambo ye azomona te pasi azomona yo ozomona te mon frère Bo encadrer mabota, bo encadrer ba couple ekosala bino bien. Ba sportifs ba ndeko na nga ba oyo nionso bazolanda ngai to laisser mutu nionso na kati ya intimite na yo te esala yo bien. Ekosala yo bien soki oyebi oyo babengaka kotia porte na intimite na yo. Kotika laisser aller na n'importe qui te tu auras trop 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 de problèmes. Toza nango na communaute oyo. Basi na communaute nayebisi yo okoma lokola basaka na terre na palais. Donc mwasi kote oyo aza terre, mobali kote oyo asaka. Tantot mwasi akomi asaka, mobali akomi ya terre. Donc elingi oloba yo bozolala mbetu moko nde balobaka ata bolali mbetu moko bolotaka ndoto moko te. Ata mapasa balalaka mbetu moko mais balotaka ndoto moko te. Toujours moto ya moto akokanisa ndenge na ye. Nauti ah Nzuzi, masta na nga Nzuzi abetelaki lisolo na Maitre Muze, masta moko afandaka na mwasi ne awa na poto, mwasi na ye balingana baza na bana mibale, bavanda, mobali aboujaka, mwasi pe aboujaka. Mobali aza na motema malamu moko ya kovanda na mwasi na ye, azoloba na mwasi na ye tout. Mwasi oyo ke toujours biloko ya basaka, mwasi atongaka ndaku na Kisasa sans mobali ayeba. Mais mobali moko soki apesaka mwasi mbongo na so ba pasi boyebi kaka kolamuka 5 heures otelema boye otelema okende kosala ba preparation de condam de commande heure moko otelema singa oyebi kaka système siko mbongo ata opesaka mère mère atongaka palais yo oyebi te tala nzambe ndenge aconfrontaka mpo na koso faut na couple faut kozala na complicité na couple faut kokoma na duplicité donc elingi oloba meme si soki bato mibale basangani Nakozonga. Soki batu mibale couple soki mwasi na mobali basangani il faut bazwa solution balongola ba nzala balongola ba problème mais soki moko na bango akomi source ya ba problème esika eyaka mabe yango wana soki moko na bango akomi source ya les problématiques esika eyaka mais soki mwasi na mobali bosangani il faut bosala force bokoti ennemi te il faut bosala force eloko moko mabe epenetre bino te mais malheur soki moko na bango akomi source de problème nde esika makambo nyonso ezobwana mpona na mboka partout tozali yango wana. Mwasi wana atonga palais munene na Kinkole. Mokolo moko na tongo mwana mayi pe ya biso balata singa abimaki te po mokongo eza kosala pasi avandi na palais moninga akendaki boulot. Ngolo zero heure Kisasa o ah alo ndenge nini ya bien yaka ayambi alo ndenge ya bien beau frère nazoyebisa yo awa eh, maçon auto auto longa likolo po azotonga ngo ba échafaudage ya Kisasa nde batiaka ba banini ba mabaya wana alongwe na quatrième Papa, panzi ebetami kote oyo, KO. Maçon aku, sur place asumbi donc maçon akeyi. Vieux yango nazobenga yo na minute oyo faut obuka palais, eh, donc faut botinda mwa mbongo po to to temporiser. Oh, Tio pe oyebi kaka geste tout azui mbala moko idee. Ah bon, eza boye, eh, donc beau-frère vraiment yebisa eh, yaya non maçon a moyen te. Ah papa maçon oyo oyebi tina te maçon oyo wana na palais obimaka tongo nde koloba na nde na mère asala plan na ye na ndenge na ye ndeko na ngai momi awuti mpe boulot aye boye brr akota na palais masta toka ayebi kaka sango ndenge wana bamosusu mpe na palais mpo bameka mobali bafutelaka bamosusu bamere bakuna moko sobaka mapalais yo kutu oza na bulu ke bosunga nde okoti momino wana nde bokanani bokosala bosala projet ensemble Meme si soki bokosomba mapango bokosomba lopango eza pona bino mutu akowumela ti asala 160 ans na mokili oyo aza te ata tosombi lopango biso ba tosombi yo moko tokotikela kaka bana bana pe jour bakoloba eloko moko te ekotikala na se awa ya mokili tango ya Noe eloko nini etikalaki bana bakendaki ba ndako ekendaki ya rien qui ne reste tango ya Sodome na Gomorrhe eloko moko etikalaki te. Donc nayebisi yo maçon oyo oh, petit na nga Chantal Bola sapin de Noël maman Ngeso donc wumela. Alors esali ke masa wana maçon akwela abenga ye meme auti boulot akota boye jo atuni ye abengi avandisi ye bien ndenge nini bamemaka bino azoyoka babenga boye alingi asala lokola wanga tala monoko makasi abanda jardin de ti lelo kaka wanga Bu mobali abi te yebisa nga parce que eza nango makambo oyo mibali bazalaka baza na tempérament baza na tempérance baza na babengo douceur donc aza mpena agressif te te mpo soki mibali mosusu mpe naye mpe bamaître mosusu mpe bachampion mosusu mpe bamasa mosusu akozeli mpe na lisete oyo akozeli na libaya mpo abomi makambo esila. Mais a utilisaki voix sagesse ya calme ya temperance abengi abi yaka avandisi ye nini ezo leka tala makambo mais mwasi abandi olela pardon limbisama mais ata na maso asi akufa bapesi ba mbongo na masta wana so ensemble tu vois ozomona makambo nazo yesa yo nake lisusu na exemple mosusu mwana mai na ngai moko awa ah nzambe na ngai po okozwa sagesse ebele parce que tozomona du vécu tozomona makambo ebele masta na ngai aza na ceinture Ma masa tala ba ba bio tozo mona ba ndako oyo ba bozi bako koma na complicite na duplicite na ba mère na ba momi te yango ndenge esala makambo ebele basi bible eloba l'homme a été créé, a été créé pour la gloire de Dieu mais la femme a été créée pour la gloire de l'homme donc mwasi aza mpona esengo na biso biso aza mpona esengo ya nzambe mais na esengo wana aza une grande il constitue une grande force Soki oza prudent te ako renverser yo. Preuve en est Jesus Christ etant Dieu mais asala miracle avant l'heure pona force ya mwasi maman na ye. Jesus Christ premier miracle ye asala na vie ezalaki l'heure na ekoki te. Kutu ayebisa maman na ye mais mais likambo nini eyela nga po l'heure na nga nanu ekoki te. Maman bango alobi bozala calme. Botiela nga kaka biloko wana pembeni nakosala yango. Suka suka Jesus amelisa batu masanga makasi basepela nango batuna na feti. Donc mwasi aza na force moko boye. Papa Samson tango asolola na Nzambe moto azala te bayebisi ye oh petit na nga Rebecca Owenga wumela pe namoni kaka teinture ya danger donc tango basololaki na Samson tango asololaki na Nzambe moto azalaki te mais papa balobi afandaki alala na cuisse ya madame ya Dalila akenda papa pete bakata pena suki tango nde ezali bandokisa boye sikoyo eleki ya milayi ya milayi babengi yango pena kaka tak Tac tac ka po cote wana donc baza très très fort mais na force wana faut bako utiliser yango il faut yeba ndenge okokende yango ezala abusivement te eza lokola France aza na arme nucléaire mais utilise yango na nyonso te ndenge mwana wa mama boza na force toyebi ke mboka epesa bino baavantage ebele mais elingi koloba te yango epesa yo force ya kovanda likolo ya papa Kokomisa nioso ekomi kaka likambo moke likambo moke likambo te te bandeko na nga basi bazolanda nga bo utiliser force na ndenge ya bien esala bien parce que ata oboyi mobali ya liboso oboyi ya mibale ya misato okolinga kaka ozo conjuguer kaka verbe aimer mais okozala na problème parce que okoki koboya oyo ya liboso nzoka nde okokaki kobongisa ye okoki koboya oyo ya mibale nzoka nde soki ozali na mwa Komona liboso okoki kozala malamu ya misatu aye plus pire po nzambe asalaka bongo soki yo oza juste nzambe a justifie yo mais soki oza juste te faut atinda yo pena un grand bandit mutu wana tango aya na vie na yo vie ekomi ya kolela ti okokuta okomona suki pembe ekota na mabele olelaka kaka toza na experience boyebi eza na basi mosusu aboya pena mobali rien pona sans problème Kaka po ye ma mosusu ndenge mosusu mais lobi nango omona azo linga aventurier moko akomi obima na bana akomi osala ba biloko moko na famille na akoti ti na famille azo banga te yo azo lobaka sens eza te allez lobi mwasi oyo bao akufi ebele bakufi bakufi Adela Menga euro million Adela Mobile ya Patrick Malwavengi Mobile Express ya Malwavengi Major Bisanini Hi baby yo aikufi yo babi grave c'est chaud eza ya koyinda wumela wumela soki oye na agence oyo te veut dire owumela te global express c'est patrick malwavengi rue leon numéro 25 balobi agence ya grave agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na kinshasa bakoli na biso na angola bakoli na biso na braza mpo koli no ekóma kitoko il faut leka na rue leon numéro 25 epai ya patrick malwavengi balobi global. Express suka l'agence. Agence oyo soki oye te veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko, ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Malwavengi, balobi service kitoko. Soki olingi owumela, faut ya na rue Léon numéro 25, na Global Express, chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso biloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela, atindaka biloko ne kaka awa, mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini. Mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babilia ndambu, ntina ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu, atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express, chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bana Poto, boya bowumela. Soki boye te, fedi bowumela te, ayibebi yo, ayikufi yo. Mama na agence, eh, agence ya boye bozwa nanu te. Yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya sika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela, umela.